nana efie asungaka bademini nana efie sungaka kolemba te kotika nana efie motema malamu bosabone trona bosabone trop na planète nana efie bosabone trop na planète nana efie bosabone trop. Alors merci bino ki bandi konanga bosabone na planète nana efie vraiment eza chaîne ya biso nyonso vraiment bosabone so bomoni kaka tolia peta na kati ce qui fait yango base donc on a beaucoup de tabou s'abonner bola na ndenge toujours développer tolia peta na ndenge système ya mikolo yo nzambi courage yopé base vraiment na ngibino trop vraiment merci planète fille kitoko makasi Ambassi bourgeois moto swag le prince Racel le prince de Fali Poupa déjà vous dit biso tous les yeux virés braqués vers planète et fille nana et fille tous s'abonner massivement donc abonnez les bino je vous demande tous s'abonner pour des vraies informations pour nos qualité pour nos actualité planète nana et fille TV s'abonner ça va bien ça va te coûter rien quoi vous s'abonner car au moins là qui perdre l'eau on se perd asungaka tabana babola nana efie asungaka tabana bazanga bapoti nana efie azana ONG nana efie asungaka mbote balandi yo nyuso balandaka biso na chaîne na biso moko en planète nana efie ya la baronne ya nana efie là où tu es je te salue à passant mbote susu na ba fan na biso nyuso balandaka jajama balandaka planète nana efie toujours na bopeto ya nzoto na émission na biso to beta kama solo chaque fois na ba sujet na bino bopesa ka biso à moins li solongo esala ka moi bien le loto lobela sur la masturbation balobi ba mibalo balinga komi sepelisa bango moko le loto lobela bino baso balinga komi sepelisa bino moko le londe to lobela bino li solongo eza to komo mona lelo ba mibali bakomi komi sepelisa bango moko o mona un jeune papa responsable peut-être na bureau na ye azako se masturber ye moko vraiment zui le boko na ya tise na peniti na niveau que mayebi maye na nzoto na ye po azala l'aise au mona mususu jeune fille na kati ndako na bango ou soit partout azali azako micha misapi to ebite eza milimo mabe to eza volonté ya bato wana bango moko bazana beso ba misepelisa au mona mobali mususu azana mwasi na ye azape na bana mais ase masturbaka ye moko mobali mususu mona zui vidéo kaka azotala kaka vidéo ya mwasi azotala vidéo ya pornographique ya ba film ye moko mona bandi ko se masturber tina niveau ya waka mai mwasi mususu mona azui misapi voire même mulangi ye moko azako misimba mitwa mabele azako misimba partout azui même voire même bouteille abandi komi kotisa pona komi sepelisa ti comme na niveau moko a éjaculé to ebité et le koni komi ko sala na ba jeune ya nana e fille en tout cas mekana un peu ko partager vidéo o meka un peu ko conseiller bato nyoso basala ka babilo kwa bongo eza nini na génération na biso na kala po mona babilo ko wana ezaki tout à fait difficile mais lelo e komi partout et le koni zubomba masusu te o mona mutu avandi moko komi ko se masturber a sali vidéo na et a poster azune comme sala ya ovanda yemoko ya ko se masturbaka à chaque fois mobali oyebite kozomi bendela ba femme de nuit moi si oyebite kozomi bendela ba mari de nuit to oyebite to okende wapi génération na biso e komi pourri bato bali ko sambela suste bato bali ko lukanzambe te bato bali ko sala ka o bango balingi bazo ko se contacter trop na mokili to oyebite to okende wapi. En tout cas, ba fan nanga ya planète nana e fille, bo meke un peu ko partager nos vidéos, bo tout nana no baninga na bino, bato basala babilo kwa bongo. Ozana mobali na ona ndako. Ozata msusu na petit chéri na yo, ozana fiancé, mais eloko wana utika ngo to vandi yo mona ndako ozoko misepelisa. Son pour total à ta film, mais yo moko vandika ko bandiko imaginer makanisi ye, o bandiko simba mitu amabele, o bandiko se masturber, ozu misapino komi kotisa na se na biso basi, ou soit ozui
bouteille okomi komikotisa na se mobali ovandi yo moko bandi ko raisonner ozwi maboko na yo simbe pene bandi ko se masturber ti na niveau que ti okobwaka mai nde oza à l'aise donc so osali yango te ozala l'aise te omona mobali mosusu posa wana ezomate na mosala peut-être na kati église il faut abima kende na toilette posa leloko wana tokomi komona yango ya ebele et ba vidéo komi ko circuler de partout to ebite ezanini milimo mabe diable akomi ko ranger na vie ya bana na nzambe diable akomi ko ranger na vie ya ba jeune to nini est-ce que iloko wana eza normal pourquoi ba jeune bali ko luka nzambe te bat balingi su ko sambela te baza ko se contacter trop na makambo mokili diable akomi ko régner na iloko babengi sexe. Donc, impudicité commis partout. Moutou a commis quand la posa a ça la rapport sexuel. Azana mobali na mwasi ou pas a commis ce pelsa ye mokodo. Il suffit kaka bimisa mai na ye wana ozala l'aise. Tu es plus tard et cause libiso ba mari de nuit, ba femme de nuit et que cause ba problème. O ko nuire vie na yo pour rien. Pour satana zate. Yo moko no ba obenga satana. Pour la minute tu vois na satana zana été yumuko benga satana to komo mona ngomo mo si soka moni ke posane le kifu ye mo kamiko tisa misapi na kati na ye soka se satisfaire te oyoka bien te en tout cas ya na fille mais quand on peut ko solo la na ba jeune o bazana Londres mais quand on peut ko solo la na bato nyonso yo yebi mais quand on peut ko kopesa bango no ba conseil ba jeune na biselo ni neso simba te plus quand tout monde ngo mingi voire même na poto voire même na Kinshasa na Congo et comme partout ba komi ko copier ba caractère moko bizarre ba comportement moko ezala kité na ba temps jadis mais le lot to komi ko retrouver ba biloko moko oyo to kanisa kité to komi ko copier tellement ba komi ko tourner trop de films pornographiques et bandi ko baby savoir même na bana mikie. Au moins, moi, na 13 ans, moi, na 12 ans, ça y est, binzo ta mobali. Ayebi comment yemo commis c'est ça tambala za tata moi ça zate yetaliete. Je connais un homme là, banda ko expliquer nga un ami, a benganga vraiment expliquer nga moi na ye. C'était à chaque fois, chaque 22h, 23h, ba on banda kokota avant ndako. Soki ba on baké ko la pito na chambre, moi na banga tikala. Ba kaka moi na banga tikala ba donc banda y batelo nini et c'est pas ça peut-être mon atala kaba film tout et tout jour mususu papa la na chambre ayoki mwana ayoki mu eloko moko ezolela libanda du genre gemissement par curiosité papa bimi na couloir tina libanda amoni mwana na ya mobali azako se masturber moins de 15 ans alors la film pornographique et yé moko ayoki sentiment akomi ko se masturber tina niveau que abwaki ayoki kimia. Papa na yaza ki étonné, c'est un ami a obetelanga li solo wana. Abia yebita me maman ene na église to ameme wapi. En tout cas ba parents o botika ka bana na bino ou soit botiaka ba film pornographie na ba télévision bozana ba CD bozana ba flash boye ben peu comment ko déplacer yango. Bozala ke veiller na bana bino bazotanga ba kotoya ka nani na classe. Ba camarade nini o bana bino ba temple na ba. Il faut que que veiller ba parents parce que génération na biso ya lelo et ça génération ya bien teza ndambo o baye binzambe eza ndambo o bazoko se confier na ko salela ka nzambe na ko priaka de jeunes ba comme trop ko se confier na makambo mokili ko se masturber en tout cas ça c'est fait et comment ma wapi na bible yo moko vandi banda ko se masturber son portos à na elle ya moi si to ya mobali non. Pour yo ka moi c'est pour ka befo za accompagner na mobali pe fo avo yo ka befo za la accompagner na moi si yo se ko za accompagner ni na mobali ni na moi si mais ka yo moko zo komi sepelisa ozo komi sepelisa jusqu'au point que ti o bois ka po yo ka bien en tout cas tozoa conscience so moni loko ane mata kwa chaque fois mais kempe ko senga aide ya Saint-Esprit a aider yo longo le loko wana yo papa sala ba biloko wana yo mama yo jeune fille yo jeune garçon sala ba biloko wana so moni que sentiment ne komi ko ya à chaque fois oza engagé oza marié en tout cas mais kempe ko longo le loko la banda ko senga l'aide du Saint-Esprit a aider yo o mais kempe ko longo la biloko nyoso ya kayo makanisi wana peut-être ce sont des esprits mauvais ce sont des esprits méchants. Oui, l'ingito a avancé. Peut-être une relation amoureuse na yo. Yo moko so benga bango, mais quand on peut ko longola, benga le Saint-Esprit akanda ko aider yo. A longola yo na makanisi wane ya ka chaque fois banda yo moko mi sepelisa tango za yo moko. En tout cas ba fan nanga ya planète na fille, conseil zaka moko. To ba ndenge ko mitambwisa, to ba ndenge nini to koki kozala. Ya na fille. En tout cas lelo li solo oyo zake, mais quand on peut ko partager vidéo oyo.
makasi pour ba jeune ba mekempe ko la musa makanisi na bango satana koki ko régner jamais na vie na biso satana koki jamais ko zala au-delà makanisi na biso nzambe ndaza plafond tia nzambe liboso so moni makanisi zo yake omi sepelisa yo mwasi nzamba sali yo mwasi à l'aide ya mobali po bosanga na bino mibale bosala loko moko bobota bana yo moko komino mobali yo moko kominios ozomi sepeli savoir même na bouteille wana ozomi tia na kati na yo biteke ezomi infection ezomi manini ba maladie ebele en tout cas ba jeune ba papa na biso ba maman ba ndeko na biso ba fan na biso nyonso ya planète nana e fille ba oneso balingaka ya nana e fille en tout cas conseil za makomo mekempe komi tambwisa na bo solo nzambe kanda za plafond mais qu'un peu bon mais qu'un peu ko benga le Saint-Esprit a mais ko guider bino a guider bino ba o ne so basala ka babilo ko aboy o po yebi ke muninga na wasala ka babilo ko bongo mais qu'un peu ko pese conseil mais qu'un peu ko lobela ye que loko basala ka wana plus tard et ko causer ba problème parce que bana na nzambe jamais ba ko marcher dans le mauvais bana na nzambe ba marcher toujours dans le bon. En tout cas, un grand merci na bayo nyoso balanda ki nga na commune soka émission nanga bayo nyoso balanda ki jajama bayo nyoso balanda ka planète nana efie bayo nyoso ba s'abonner ka bayo nyoso partager ba lien na biso pour continuer toujours ko partager pour continuer toujours ko s'abonner na chaîne na biso planète nana efie. Un grand merci à la grande dame que j'appelle Nana Efie, un grand merci à Jordan Diama depuis Paris, un grand merci à la Grâce Kabango depuis États-Unis précisément à Texas. Un grand merci à Kevin Divandila du Bac Pro, le jeune boss. Un grand merci à toutes mes fans, un grand merci à la famille Fumwangani, un grand merci à toutes les fans de la planète et à Nana et filles. Continuez toujours de s'abonner, abonner. Tous en besoin d'abonnement d'abino. En tout cas, si vous continuez toujours à s'abonner et ça l'a fait plaisir. Jaja Maman a toujours besoin de vous. En tout cas, continuez vos encouragements, vos révoltes et ça l'a toujours bien. Yana fille, je te dis encore un grand merci pour cette opportunité. Un grand merci à toutes mes fans. Bayo ne sobolanda kanga beaucoup melanga en privé. En tout cas, ça l'a bien abasiji na bino pour sanga. En tout cas, je vous aime beaucoup. Je vous aime vraiment beaucoup. Un grand merci à la grande dame Wali Lokabango. Un grand merci à Maman Mokondi. Autrement dit, Maman Mapassa, hein, Kapi Priska Kabango, donc la femme de Moïse Tumba. Donc, je suis ici, la grande dame. Je vous aime beaucoup. Un grand merci. Nabino Nyonson. En tout cas, bozé belé. Je vous retrouve à la prochaine numéro. Azana ONG, Nana Efie, Asungaka Bademini, Nana Efie, Sungaka, Kolimba Tekotika, Nana Efie, Motema Malamwe. Beau s'abonner trop na. Beau s'abonner trop. Na planète Nana et fille. Beau s'abonner trop. Na planète Nana et fille. Beau s'abonner trop.